Alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso mbote na bipai biso penza bozuli bakumalamu na kolanda biso na mokolo moye yango nalobi mbote ingela bandeko balandi ya émission polele kona ekolo pe babone ya bana bilaka télévision ebino ona bosabone te penza bosabone maselema bolaike bopartage l'émission bozalaka desite bandeko balandi mbote lisusu na mabota mabino pe kimia ya mokonzi yesu kristo ingela omitema ya bino bandeko balandi lelo penza tokolobela mayemanso bazali koleka la république démocratique du Congo koda arrestation ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi tokolobela na océan la mokambo tumbutu tokolobela lisusu na bapandi sango penza mayemazali kondongo entre bango ba politiko ya yekolo wa biso tokolobela lisusu mayemanso bazali koleka la république démocratique du Congo kasi yango ete tokotala mama ya likambo ya biso esengeli bongo na pesa penza mbote na trésor mandala misape électrique notre édité wali bongo la sima ya caméra passing lisusu montage la pesa bongo mbote na notre édité d'Acosta et na notre cordon d'Acosta bisika oyo azali penza nzambe alekala kobatela ina maso azali kosala mbote la pape Dieu directeur recherche stratégique esama mokonzi barabe émission papa Jimmy sur mon ami de tout le temps et Johnny Levi et Solo bandeko balandi parce que penza zali océan de la presse baiki bobengaki biso bozwinga ete biso siko bozwinga en tout cas océan abino azali penza na nzoto penza malamu te bandeko balandi santé penza ezali kosala mwa pasi yango bozali komona ete océan abino azali bongo komonana te kasi na susi kaka ya koservir bino otala ndenge océan atelemi José de Mani na telemi penza Choco Tambila wana na telemi penza komona ete bamama nzo bato ebele bobengaki bandeko balandi kasi tokotala mama ya likambo ya biso nini bazali koleka république démocratique du Congo tobandi bongo na arrestation ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi nini ezali koleka pamba te balobi Martin Fayulu Madidi asanganaki bongo na Théodore Ngoyi pasteur Théodore Ngoyi bango bayokanaki mpona kofunda mwana mboka Félix Tshisekedi kasi bongo na ngambo ya Félix Tshisekedi boyebi ete yasanganaka na barwandais nde basimbaki mpenza likambo yango bakei bongo kotika mongolote epai ya Martin Fayulu Madidi te kasi bakelaki bongo kotika yango epai ya Théodore Ngoyi omona wapi bayebi epa Théodore Ngoyi bayebi epa Martin Fayulu Madidi kasi boniboni bazwa mokanda bakende kotikela yango Théodore Ngoyi po Théodore Ngoyi alobala Martin Fayulu ete lobi bami monisama lobi le 9 si je ne me trompe pas bango bami monisama mokolo mwa lobi kasi bandeko balandi ezali mpenza pasi mpe mawana mayema kozali kolekala république démocratique du Congo na 4 heures mwa lelo bato bayike bakendaki mpo baluka moyen ya kobriske mwana mboka Martin Fayulu Madidi kasi congolais lokola nalaki te kobenge biso bamiso tozongi mpenza makambo ya kokoma na fadem te kasi tosololaki mwa mokela papa michel atuni boniboni bango lelo mpe balingaka nyo makasi na makambo ya fadem mpona kosolola makambo na yango ete esengeli lobi mwana mboka akende kose présente kasi tolobi nini ezali kosala na république démocratique du Congo wana nyonso ezali po ete Martin Fayulu Madidi président eli Botoma Ngongi ngai océan azalaki te koloba na ye par président mpona nini bozali kosangana babemba mpona nini bozali kosangana ba Moïse Katumbi lelo maloba nyonso nalobaka yango na lobi président tu pardon par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné tala entourage eyebaki na kosala mosala malamu te lelo bomoni lolenge nini république démocratique du Congo ebandi kokende kosangisa peuple congolais leadership mpona koloba ete peuple apesa Fayulu maboko peuple azalaka nsima ya Fayulu kasi basali ndenge nini barécupere babemba Gombo barécupere ba Moïse barécupere babundeli ebele na mikili ya bapaya mpe ana Kinshasa mpona kolina kodestabilize komba ya biso po ete komi richesse ya bato bayike mpe bazwi misolo mibele na bayike na kati ya komba oyo basomi matuka basomi mapango bakomi bato ya mbongo bakomi kosalaka makambo oyo elongobani te po ete etumba la république démocratique du Congo esila te kopasi wana ekomelaka biso balisusu tolalaka bampongi te okobela okozanga ta mosuki nini ozwi yango ya kobosola me babandi kobenga oyo kotelema mpona kolinga kosensibilize peuple kasi na nsima na yango peuple tokomona eloko moko te yango nakoloba Chantal Tambila mama Béatrice Elokwa botala makambo ezali kolekaka république démocratique du Congo mama Sidonie bino bato bolia ba mama boyebana kosoutenir biso po ete tosukisa likambo nayebisaki bino utakalakala soki bokolanda maloba nyonso ose aloba lelo bokoloba ete azali prophétesse bokoloba ete ese azali etindama ya nzambe po ete nyonso naloba moko esimba te makambo nalobaka mpona Fayulu yango lelo komi kokokisama makambo nalobaka monoko nange alinganga
moyen le béat pour bato bakoloba so remis écouter la plaie le ko boloba le côté français kasi ni ne pesa ki président unité na lobi kabwala na babemba kabwala ba Moïse Katumbi bima kati ya bato babeta mbola peuple po ete bazali ko kele ko sala makamba be lelo bomoni yango bomoni bakamni makomi ko yela biso pona nini bituma mikamboni maleko ezali iyo ya solo bandeko balandi président Eli akokele bongo kosamba batindeleki bango ya mangoloto esengela kende kasi toali kosenga la peuple congolais bo accompagner pamba te toyebi likambo nini bato basalaka tozali kozela bango bakoti mwa réunion soki babimi soki nzambe abatela pesi makasi tokozwa bacommunicateur nyonso po ete lelo bazala fadele tokolinga kokita mpo lokolikonfila kasi soki moyen ezali te nakokita te po ete santé na pas de prix kasi tozali kosenga na bandeko na biso botala esika bokokomisa komba wa biso lelo oyo soki bakangi président Eli Martin Fayulu Madidi batie na moloko yo kongolo bénéficier lelo plutôt basakai na biso ya kosakana yambo ya kosala eloko esengeli oyeba nani azali lider akobima lelo na lokuta ya bakongolais na lokoso ya bakongolais na mayele mabe ya bakongolais bozoliaka bambongo ya mapaya mpona konuire komba na biso sikoyo soki bakangi Martin Fayulu Madidi nde esali bino nini bandeko balandi nde bokoganye nini mpona nini justice ya congolais to mayele ya congolais ezali ya kosuka yali mayele ya milali te kasi toali koloba ete totala oyo ekoya mpo ete bakokile kosamba bastratégie nyonso tokoloba te kasi oyo kozala mpo toyebisa bilo nde tokoyeba koyebisa bilo kasi boyeba ete ezali iyo mwana mboka babengi ye na occupation pamba te ye azali kobundisa occupation nde balobi bafaire taire ye bazwi Félix batie liboso nde boye bolingi totambola nde boye kongo yango bolingi tobika likambo mpe te nzambe ya lola akofuta makola makolo bandeko balandi naleki na makambo atali Martin Fayulu Madidi nakei sikoyo oyo matali division na kati ya Lamuka bomoni bongo mwana mboka kombola yoki na ngai Mike Mukembai alobi na lolenge na ye na baitando misusu ya bandeko misusu bakonte sango bomoni ete ngai mpe na koluka Mike Mukembai mpe na kotuna ye nini bazali koleka po ete azali bato na Lamuka kasi nakoyoka kaka mwa moke onayoki yango nene apesa biloko na lokoli pesa olisanga kasi nakobenga ye apesi nga na maboko te saolisanga abundi etumba te na Martin Fayulu Madidi biloko yango ezobebisa mboka yango bolandanga na bokebi mpona lobaka mosolo nali kolobaka na ngonga moke po ete nzoto mpe ya malamu te saolisanga abundi na Martin Fayulu Madidi te Martin Fayulu Madidi azali na bato abundi nango bango etumba babiso oyo bato bayiki tomoni mpona mboka kasi esalema bato mosusu motema mabe na komonaka lolenge kani na makambo na bango oyo biso nyonso toboyaki ya commission de crise wana oyo Martin Fayulu apesaki biso nyonso toboyaki yango tolobi te tolingi yango te mais akei kotia moto alandela makambo wana saolisanga ndetala epesi mbutu na kati ya Lamuka lokola Mike Mukembai ye azalaka nsima mpe ya barwandais boyebi asaloba ete barwandais bali bandeko na biso tobongisa bango te po ye mpe azala na Rwanda tokotuna mpe Mike Mukembai nini ezali koleka na ngambo na ye nde bomoni ekomi bitumba na banipo na bamichel na banani contre Mike Mukembai mpo Mike Mukembai atemi na etando yake mpona kofingaka bango bato balamuka alors na kati ya Lamuka nazali koyebisa bino ete mabe ekoti mpe mabe ezali nayebisi bino kima mosive mpona nini Martin Fayulu ye moko moto ya yambo akotisi trouble oyo kati na Lamuka mpo te babandaki kozela komemaka ye na makambo oyo ntango nga na bandaki koloba tu perdras par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné moto moko ayokaki te kasi lelo botela tokomi wapi bato ya kocola bazalaki ya kofinga bafingaki tala lelo bisika nini makambo ememi biso pamba te Martin Fayulu alingai koyoka te ngala pozaki question natunaki ye mpe nayebisaki ye lelo toali kotuna na bato ya Lamuka bokomona bato bakolia mbongo na komba oyo ngala bombaka na likambo te nakotanga bakombo na bango na mikolo ezali koya bapesi nga liste molai oyo nga moko mpe nakoti na sama ye koverifie ntango nakozwa makambo na koloba bazali na poto bwe oyo bakolia bambongo ya Kabila na nsima ya bato mosusu bali ebele oyo nakotanga bakombo na bango mpe na Kinshasa bali ebele oyo nakotanga bakombo na bango baye kobebisa etumba na biso yango nazali koyebisa bango oyo aye kobebisa etumba na biso bekaji ekanga bango bekaji ekanga bango bazanga kimia je vous présente mes excuses en tout cas je suis vraiment malade santé malade kasi fola lo makamate eli likambo ya Congo chakani tamila mutala ndeto zo na torture na ko bela na ko toka bina ko ba bekaji ko kama bino botambola lokuta botambola maele mabe pour ko nuire peuple congolais botala lelo seka bokomisa biso botala
boko kosa to bima po le tumba to kele to sesa likambango to akile bilo monoko moko boko lia biso la se bozo kamisolo bilo bozo mampango bozo ba mituka bozo la maramo bolia kamisolo pe biso ba belole la bilo to kele ko lobaka to zo ba la crimogène to kele ko bundaka to kele ko sala kama kama be po bino bo sepela le lobo ko nuire peuple congolais et tumbezangi forme et tumbezangi sens nini le sous que la ngaba ba panzi samba de balati obo ko mone ko inde nakati ya bapanzi sango boso ko bapanzi sango misusu ba komo kelo ko liaka imani bapanzi sango misusu ba komo kelo ko funa bapanzi sango misusu ya moto totika division nzoto eko sala nga malamu te moyen na tanga bakombo ya makambo ya réalité pamba te boyo ko sala mais ya lisuni na République démocratique du Congo et ya lisuni na kati ko Congo et ya lisuni ko mona ete to akili boke et ya lisuni ko mona ete to tambola kinzela moko et ya lisuni na sima na ngoto kaboni likolo ya bakatu kubia za bambongo ya mike et tumbo to ko bunda et ali etumba ya misolo mikete et ali etumba ya ko benga na bokipa la République démocratique du Congo et tumba to ko bunda ali etumba bana ba Congo bali ya malamo et tumbo to ko bunda ali etemba ko mabe esila lekolo wa biso mais kasi tala lelo biso to kei ko landa ka ba mieti o ba ko bokela biso na se ya mesa tala yango nde ko kabola biso et loko nini to ko lukande ko langa so ke Congo bongi te est-ce que yo mona Congo ko bonga yo mona Congo ko ala malamu pona nini to ko bomana pona nini to ko inana pona nini biso la biso lelo ba yembeli biso tala bango na bango bakomi kopotana eye mabe jabulu nini akokota na mitu ya peuple congolais okelami na matière nini peuple congolais zali moto na lolenge nini kasi boni boli ko kangela ba mise ba beta musique na bango te kofi kele ko beta musique na mikina poto eli ya ba congolais te poto eli ya bana poto elia ba congolais te bilo boko ko bongisa lekolo ya bilo te boko ko bimisa ba mapeka la bilo na mboka bapaya fali ako beta deuxième concert na yo ko beta la merci to ko soutenir fali pona nini soki bolinga ki peleke mboka bonga mais to sito bunda bitumbo esila bilo bokandira ka ba na mboka bapaya mboka la biso epolaka bolia ka mboka batu mususu boko saka ko bundisa ba peuple congolais bonyoko la bango ba beta musique te musique ezongi na poto ko banda lelo to ko zongi sa musique na poto ko banda lelo ko fia ko beta jiba ko beta wera ko beta ba héritier ba ko beta ba frère ba ko beta pamba te boko sala makambo longo bani te biso boko to ko inana bitumba oyo possession sa kito bunda pona ko bengala bokipa to ko kokate boko lia na soki bino na bino ba congolais boko luka to bunda la biso e bo musique zongi ko banda lelo moto moko azali te oyo azali ko bundela Congo moto moko alingi ko le Congo senza ali te biso tout ali batamite mama be biso tout olingi ko lo biso te sauf personne ba politicien memema to le bito boy ba politicien to tambola biso la biso boko sunga Daniel Safu wala siba ba Rwanda atele bi abele la bele na kata la muka komi Rwanda Mike ye wala to ko ebe supposé la ita poko fingeleki siko to ko tambola ndeli bala bila muka ezali egala peuple nde alobaki batu basangana bo siko to komi ko bungu tseso su peuple ndenge nini to komi so ko ndeko la peuple ndenge nini sa ko koyo bo kile lokone fa pekato ido SNT live to bundisi su peuple ngo ndenge nini siko bo ko bundisa peuple congolais ndeko na ngai pona nini to yinani boye jabulu nini akoteli biso jabulu nini azali na kati ya ba congolais yango tolobi lokola to ko ketumba te totika ba Félix ba vanda totika Kabila vanda ba dondo ba sa eloko ba kosala mokina bango kasi biso la bino toki mamboka omboka tika na ba Rwanda po mutu moko pa kotika ko bundele su congolais azali te po congolais milingi te nani si quoi sacrifier vie na ye po ya kufa nenge rosesa kufi boy bakapangala bakufi to tikala kotanga bango lokwa récitation nana luka ka famille kapangala nana lesa ka famille Chebea nana lesa ka Rossi po le lobo baba misusu journaliste la uti ko kufa wana o babete ki masasi nani asati ni mbongo merle vous voyez wala kangama nani akipaka ye lelo o ba maiki bukeba o ateli na gauche ateli na droite boko wala makambo zangi tina bila baso bose bokangi bolobike Martin Fayulu soko kama kambute tondimi iyo kasi boni lisusu ya traîtrise ba ya boye ko tekama ka boye soki Martin Fayulu ke boloko eko sala biloni soki lo bakangi Martin Fayulu ndebilo boswini ba ko kanga pe Fayulu te peuple congolais to ko sensibiliser ko telema peuple congolais ko bunde tumbana
Ça c'est blague avec les Congolais. Bako kanga failli lutter. Congolais qu'on s'appelle Boumba Batouté. Ça la Bercy Congolais mutatonga yangote. Ça les ceux qui palais des sports mutatonga yango Congolais te. Ba ça les nyonso bisika ba Congolais ba beta ka Congolais tonga ça limoko te. Congolais kende bisiki na beta. Congolais oyo ko ya ko bundisa yo. Yo bundisa Congolais wana. Bino pe boza na ba base na bino. Bon ça ne fallait ça là. Ba beti ba masasi na bango fallait beta concert na. Mais c'est quoi to ko appuyer yango? Pour aller tout ça miti ya mabebo. Bino bo ribo ko ba mvua na combat ya Congo si la te. Kabila Sangalé sur la Félix Boye Martin Fayulu. Likolo ya Bemba appuyé. Likolo ya bato Bemba bo appuyé. Likolo ya bato ya Moïse Katumbi bolia ka mboka Moïse Katumbi na kotanga bino lobi. Leo na suki se poto ta malamu tepe mana kana tela kata. Mais na yebisi bino lobi. Na sa na liste mulai ya bato Moïse Katumbi. O botondi na poto buena kotanga bino. Nzambe ya lola apate bino sur social. Merci encore une fois. Bye.